bandeko nga na ya na bino ya kopesa ba concert ya concert za no pona mutu nyonso te ka mutu moko oyo yoki kosunga na lobi ya bandeko na nga vraiment na bina na tu na no boye nde to lataka boye est-ce que to lataka pona biso mo to za la propre to za la bien parce que kolata eza pona yo moko propriété na yo en plus pona valeur na yo respect na yo na bato ba omona yo mais na yebi te so to lataka po to lataka po bato to fait to lakisa bato ki nga na lata nga na lata koleka bato nyonso eza nde pona bon po langage ya bato mosusu omona moto mosusu nakende pesa basentir na eloko nga na lata ya moto alati yango aza te non mpe bimi te ka nga moko eloko nasombaki yango otan ya bamonta oyo ozobimisa nayebi te pa bino otindaka combien na boye te kolata eza mabe te yaya toyaki poto toyaki koluka tosiki bafamile na biso na pasi mbongo wana ozosomba ata mosusu kete ya $1500 ya $1000 yaya mpona nini eza mabe te kosomba kete ya $1500 ya $1000 eza mabe te siko yo oza na bambongo wana toyo po tosika ozoluka kaka vie ebandedika ya la vie obandi na bakeste ya $1000 ok suki ya na combien bandeko na nga basi o boza mibali na bino bazala base comportaka boye bandeko mwasi azalaka na mpona kosunga mobali mwasi azalaka te mpona nzoto kobota bana te soko moi mobali no mama bazosala eza bien te mama mpo opesa mobali conseil bato mosusu boza po tinda ata mama no ata mbongo ata bandeko no mbongo pasi so basengi ozelazela oki kosomba kete ya $1000 pantalon ya wisa ya mpona nini soki oza na mbongo eza mabe te mais oye po tosika mpo ni baprestige abo yango nalobaki eloko ezoboma bato entourage yango ezoboma bato omona motu mosusu nayebi te na ane moko akosalisa ta doki soki combien de fete nayebi te nyonso nani te bazosomba bilamba azomona ke non place ya oke kolatela yango ezala te donc fo aorganizaka bafeti donc esika bakongolais baza mpasi bato baza aye fo abeta bilamba siko po aya mpo bakongolais bamona basentir ya yo na nani elamba ya yo mbongo ya yo so mpe nyongwe yo moto kofuta osalisa nuka bafeti mpo olata bilamba bamo epo ata bamoni siko ozwa nini nzambe na ngai yango naloba ntuka so bato nyonso tokozwa na ndenge moko mokili ngai ezala bien eza mpe pasi mikoko convaincre bato nyonso tokoka mpe kaka koconvaincre bato nyonso te mais tochange ngai na nita naye korapele lo moko toyaki po toyaki koluka toya mpenza toyaka koluka toyaka te mpona baconkurrence ya babilamba elamba esilaka te yo osomba pantalon ya $1000 kete ya $500 nga siko natali mosala oyo osala ka bamisala bato bake komona ya mokongo mpasi ya ba 12 heures du temps ozwi mbo bandeko baosufu luka tobengisa ta ndeko no moko tinda ta mbongo basi ata mwele omona na afrique bino ekotela bino ta mbongo esunga famille yo pantalon ya $1000 mais otindaka kombi otinda eloko te so otindi mbongo so otindi $200 ozomona yango luka perte mais ozo préféré no aosalisa bafete ezangazanga ntina parce que yo oza ya bilamba donc fosalisa bafete ya bato bakovanda wa bamoni bilamba olati mais owana eloko te na continue na eloko te yango bino bato ya boye bozokela baninga jalousie yo oza na badistorsion ya babilamba banini okokende mwa fete okokende soki conseil obandi kobwaka mbongo oza na mbongo te yango na babi basi boteya mibali na bino okende quelque part obwaki $1000 $800 nyonso ni influence pona koinfluencer bavia baninga moza na eloko te baninga bakoki basala makambo important yo wana badistorsion babilamba yabunda kobwakela bambongo par-ci par-là lobilobi oyoka moninga asomi ndako asali makambo eza important yo komo oyoka moninga zuwa mais moninga aza koéconomize azobomba azoconcentre yo wana oza badistorsion bapantalon bakete lobilobi okoma oluka poison po tia moninga kufa oyaki poto oye koluka bandeko no basepe babiki msaki poto koluka tala badistorsion kotina ngo oza na mbongo te fo malongo oza te oke na bia yango voiture ezaka moyen de transport biso siko tema na bamboka biso tooti na bapasi makambo nyonso tokomona ngo grave donc so ozopusa voiture ozomona ke non ozomona lokola yo nde danger voiture ezaka moyen de transport zwi eloko oyo ekoleka na mongongo na yo papa kokenda kodepasse toki kozwa voiture omona moto mosusu abandi mosala sika akezwa voiture ya 100 000 ya 80 000 akoka mpo futa niongo yango te mosusu babotoli ake voiture
azwi voiture akoki te babotoli mpona nini eza moyen de transport mpona oke mosala oyo abiso ekomi tapage omona moninga azwi ya boye yo koyoluka mpona ozwa ya ota mpo pouve moninga yo nani boyaki nzela moko famille eza ya ye oyebi bozwi na ye oyebi bozwi na ye te ozoluka bacomparaison moko diabolique bandeko na tochange mbongo ya pasi bamakasi oyo tozomona oyo leo tozala yango lobi tozala yango te oke sala mosala ba 12 heures du temps ba 10 heures du temps lobi okoka te investir sala makambo oyo lobi ekosala lobi ovanda bino bapanga bozolata mpe kitoko me tomonaka bana bino sali te yo pantalon olati pantalon $1000 olati chemise à 300 chapeau kuna na motuso ya kaita toke na bamontre olati to mosusu 4000 mais moi no mpe sali te bana bokokipe bana bino te nga na yo rappele kaka toyaki bato ebele babosana komoni awa toyaki koluka mpo tozwa tokeye nango donc oye nzambe azopesa eza na baopportunité mosusu nzambe apesa yango na vie soki ozapa yango rate wate etika soki ozonga te donc ozwa baopportunité mosusu ozwi mbo mama région ata lekino azosufu na kongo bengisa ye tindaka ta mbongo mpe bandeko maliaka eza lipamboli yo bafeti olingi komona feti te so komoni feti donc loka ozosombaka bilamba ozomona loka bilamba ezomona te donc so omoni ka feti ata babengisi yo te yo fo kende o famille nyonso yango te wana alobaka loyenge famille nyonso yango te ozosomba bilamba mpona yo moko olata ozala propre ozala bien ozosomba te mpona bato yo folata koleka bato yo oza nani bilamba ngosomba ya komi yo bato balataka yo bato badepasa mboko mpona bilamba bato wana basala bamakambo esi bakoma na baniveau wana me yo te yo okomi na baniveau wana toye mpo tosika wana eloko te ozoluka ne vie mais pourkoi kokota na badésordre bainfluence moko ezanga ntina baloyengi basentiment diabolique misu mpe ezalaka mvutiment